Sachez que tout refus de communication est une tentative de communication. Tout geste d'indifférence est un appel déguisé. Communication na Lingala, votre premier magazine d'actualité, bascule en 3.0. Étant donné que la tendance actuelle du marketing place l'humain au centre de tout intérêt, tout se fera désormais à votre intérêt. Communication na Lingala, dans sa version 3.0, pour la promotion d'une communication interpersonnelle, intersociétale, interorganisationnelle et internationale. Communication na Lingala, nous vous aidons à familiariser vos produits et services avec vos potentiels consommateurs à travers une communication adaptée. Tout sur l'actualité. Encore et toujours, l'équipe de professionnels pour résoudre vos problèmes de communication. Le magazine vous sera présenté par les lions de la communication en RDC. Bonne année, Nabino Nyoso. Tozali le 1er janvier 2014, Kinshasa, Congo, Brazzaville, les environs. Merci. Na confiance au Boza Kolembate Yakulaksa, na équipe SNL. Son Excellence Joseph Kabila Kabange Mokonzi Mboka Salaki message de vœux na nation Mokole ya lobby et Sikawapi a sengi na ba Congolais nyonso bazala bo moko année 2014 ezala année oyo Zambe akopambola moko na moko pe kimia ekozonga ekoyingela ndenge balobaka na Lingala na République démocratique du Congo. Transport nini public ezali ya ofele ministre Godard Motemona provincial oya tali makambu ya transport a communiqué boye. Ndongoni na bana ya Kinshasa. Ndongo bolandi gouverneur ya ville ya Ongle Kimuta. Ndongo ya Ibsilimo ke bisi ofele. Bisi ofele ya moto kini. Nous sommes à savoir le 30 décembre, le 31, le 1er janvier, à Saliango pour nous faciliter le bâtiment, pour la festivité à fin d'année, pour tamboula malamo, mobilité malamo, pour la fin d'année, moi, la charge des amis mines, pour ce macadou, pour ce maman, sur ce d'amis, et on a besoin de la ville à bâtir le bango. Après ce bando, déplacement offert. Puis, il y a mis transfert du 30 décembre au 1er janvier inclus, et d'aller offrir. Quand on a la confusion, vous emmenez dans la lobby, que dans le bus, nous sommes attaqués, vous allez offrir l'été. À lobby, dans le bus, il y a mis transfert, parce que dans le bus, nous transfert, et d'aller à ville, il y a qui chacun. Sauf dans une chose, dans une colanda, le collègue gouverneur, mais le gouverneur a fini par l'année. Le gouverneur a dit, pour la bus, il y a mieux tranquille. Ils allaient au filet pendant 3 jours. Quand nous allons cadeau même au gouverneur à Pessi, dans le bâtiment. Bah, église de réveil est belé, on a vu, professeur Kinshasa, bah, Sambela Kipo, Nakosika, Mobu, 2014, dans Maboko, en Kolo, dans le cadre de réveil, il y a bonne année. Caméra SNL, les acquis naturels. Bonne année na Kinshasa, ba tinwa nyoso, ba lekisi mwa le 31 décembre, na ndenge longo bani, to bandaki lokola awa na komina Selembau, na quartier Mwanantunu, bota landet na salon de coiffure oyo, ba fi ba ye ba se coiffe, po ba bima bonzenga, ba lekisa bonane na bango kitoko, kasi ba tinwa, na ba tinoise, ba bon na bango distraction, ya kokende babar, bango ba sepeli kokende kosili sa mbula 2013 longo na nkolo botala na ba eglise plein ya kosakana te na baba fuefue vedir ba salim pieka ya kosakana te kamera ya sene le tamboli Kinshasa mobimba kaka pona kolakisa bino ba realite na makambo nyonso eleki na nuit ya le 31 décembre tokomi lokola awa na komina Selembau na eglise jardin de la foi oyo ekumbama repa ya moto na nzambe Pasteur Blanchard Kasongo, 22h, église plein à craquer, ban na Selembau nyoso batondi,
po bakumisa nzambe ba pesa elokumu ndenga tambusi bango durant 365 jours ya année 2013 bota la mias ndenge zalaki likole pongwami ba ange bakiti louange ne louange po bakumisa nzambe to pusani musika te na komi na bandalungwa kuna nde somo ya kosakana te na eglise aseka bandal epa evêque Pascal Mukuna botala ambiance nde ambiance kembo na nzambe kiti ebongo tangu tokitaki na eglise mangembo plein a craqué ba veni ba balabala nyoso ekangami bana na nzambe bazwi place nyoso po bakumisa nkolo kamera ya tnl ekusuki wana te ekiti na eglise Jésus réponse epai ya mosali na nzambe mama Esther Malela Londi kuna place ya kotya likolo eza te nyata mokisenga pardon plein a craqué a veni ekangami mbala moko kamera ya tnl ekiti na bandal sinkin na fa ya ministri kuna epai ya papa faya pasteur Bikomba botala bino moko ndenge ambiance ezalaki ya kosakana te bana na nzambe baboyi distraction baye na bango babanda mobu ya sikelongo na nzambe tangu tokotaki na komi na ngiringiri bana ngiringoto bango batikalaki sima te bakendaki kokumisa nkolo na eglise ya Rose de Lermont oyo ekumbamarepa pasteur Louis Mbongi awa na veni ya ngambi ezalaki ya koyinda mabe louange nde louange na parole esalaki eloko po Saint Esprit akitaki pe asistaki bana na nzambe na komini ya Selemau oyo babengaka Gal bango kuna bakendaki kokumisa nkolo lokola awa na eglise KDC botala bino moko loyembo Matea elongo na pasteur Nono message ekomeli bana na nzambe nyonso eglise KDC Selemau bazwa determination pe bazwa mobu 2014 oyo na maboko eglise migra awa pe na komi na Selembau bango batikalaki sima te bazalaki ebele koyembela nzambe kokumisa kolo na ndenge ya bateli bana na nzambe na mabota na bango malgré badifikulte ebele oyo ezalaki na 2013 oyo euti koleka ebongo na cangu bana cangu bango pe baboyi na bango distraction bakei kosambela babanda mobu ya sika elongo na kolo Yesu Masiya kaka na butu wana kamera SNL ekoti na mbudi bokondima te bana ya mbudi nyonso baseretuvaki awa na eglise ya Born oyo ya mbudi epai wapi pasteur Vincent Makolo amemaki bango na rythme ya adoration kaka mpona kokumisa nkolo oyo elingi kolakisa koma bakongolais pe bakinwa en particulier baza na place batiaka losambo mpo pe nzambe na makambo nyonso ya normal eteyo oui quelque fidèle ya baeglise de réveil bazangaki pe maloba te na micro ya équipe SNL asepeli mingi nayaka chaque jour soki tokokisi chaque année nayaka toujours naseka mpona kosepela kokumisa nzambe na ngai o akomisinga na mbula oyo ya sikoyo tene naseka mpona na ndimela nzambe aseka asalaka ya kokamwa papa yango moni 2014 eza année oyo eza année ya succès ya prospérité longévité mpona libota oyo elekaki lobi misusu bakufaki biso tozwi grâce oyo nzambe apesi biso yango na koloba ke nzambe aza ya kokamwa baninga wana baeshuwe papa bolingo asolo eza epa nzambe soko epa nzambe ozwi nyonso na baro kozwa eloko te awa nde okozwa solution makambo na yo biso toza bana nzambe se tokomi na fin ya 2013 donc a quelques heures ya 2014 eza mpo na grâce na biso te eza mpo na nzambe yango toye topesa ye merci mpona wasana nzambe abatelinga 2013 oyo mobimba ebele bakata bakoma bakomi te menga asalinga grâce nakomi ango napesa ye ma eza ya ntongo nzambe abateli nzambe abombi apesi makasi eza sur certain oyo nyonso toza nango tozwi na 2014 eza kouta epa na nzambe voilà pourkui mokola suka topesi ye yango tokumisa ye toleka butu elongo na nzambe abateli abombi biso mabota na biso balio ezalaki te partikulema libota na ngai lio ezalaki te ezolakisa ke nzambe azokontinue kobatela yango napesi ye encore ane o 2014 akontinuaka kobatela voilà pourkui toza tozosepela tobilela nzambe naza dabord chrétien likonata reconnaissant epa na nzambe na oyo nyonso nzambe asalili ngai
yango na poni koza na présence na ye na sitambula oyo 2013 na présence na ye na kota pe 2014 na présence en Zambé kupamboli Zambé wata tsongolo omoni ka restengo ezalia me pona 2014 oyo zolobe zali ane oyo lozo kota poto tsongola zoto kama bina biso eglise en Zambé et puis mboka na biso RDC balinga balinga te ane 2014 toko tsonga yango et puis nzamba bosunga biso loko tsonga biso moko te toko tsonga lomo na Nzambe e tolobi awa ate umeli Nzambe na biso akuta Église catholique pestraki ce matin na cadre de réveil ya bonne année basalaki ba misse ndenge na ndenge condensé na élément oyo. Église catholique ya RDC escalaki à marge te pour na ba réveillon ya fin de l'année 2013 pe kokota nouvel an 2014 na ba paroisse de l'Église catholique ya ville province Kinshasa misa esalamaki kitoko na bokambami ya ba abbé tope ba tiré responsable ba paroisse lokola awa tozali na paroisse Saint-Michel ya Bandalungwa ba Christu nyonso ya Bandalungwa bakutanaki mpo na kosambela kozongisa lokumu epai ya kolo Nzambe tangu tokiti na paroisse Sainte-Famille oyo ezalaka na komine ya Njili awa celebration eucharistique esalamaki mpo na kozongisa lokumu toujours na tata Nzambe na komine ya Selembau paroisse Saint-Jean-Baptiste yango ezalaki ya ebilisio mpo loyembo nde loyembo kosambela na kokumisa tata Nzambe mpo na bolamu na ye oyo asaleli bakristu nyonso oyo nyonso elakisi bakongole batiaka Nzambe liboso mokili nsima bakinwa balakisi gratitude na bango epai ya papa Nzambe na bolamu nyonso asali mpo na bango durant 365 jours ya année 2013 bakristu nyonso ya Congo toswete bango bonne année 2014 et anormal et qui you. Bra Congo na ba produit na bazali présent na journée porte ouverte aux écossais les mana échangeur bozo ba détail. Voilà dali cadeau hôtel de ville pour la période ya ba fête oyo ouverture la journée porte ouverte na place échangeur na commune limitée et salamaki lobby en tout cas ezali esika ya kitoko bakino bakende kosepela leader ya ba événement brasserie number 1 ya Congo Bra Congo akozala wana kino mokolo ya dimanche 5 janvier mpona kobakisa lisusu ambiance lobi le roi de la rumba congolaise le carmalove asepelisaki public tangu minu ekoki bonane bonane Spon Macintosh Bill Clinton l'artiste le plus chouchouté à Bra Congo a matin à podium et Indaki Mabe. Et pendant le long mercredi 1er janvier, frère Patrice Ngoy Moussoko a bengi Sebino Bokene Kokumi Sankolo Nandenge Abateli Biso durant l'année 2013 Mobimba. Tolo Balisosu Nini, Bra Congo, Ba Congolais. Ba préféré ba produit na yo, zoa te pardon, sangone panzani, kasi nandenga bien. Hey ke yo! Entre nous, ma scole! Final, ya Miss Benda Boté, Ecosel Malé 4, Nassel Mangembo, Sosé na Koumina Kintambo. Événement, et ça, événement, moko e marqué en 2013, ou outi koleka, tout nanga événement nini, Miss Benda Boté, ou yé kandita ki ba boté, n'y a sur la ville province à Kinshasa, kache salami la municipalité à Kitambo, tout le haut patronage y a notable à Kitambo, Jimmy Mukendi Chimanga, tout nanga nini, pour na ko clôturer événement, ou yo, rendez-vous à l'ité moko, samedi le 4 décembre, mais sombele souka yabisanga, c'est-à-dire, finale y'a élection Miss Benda Boté, et pas y'wapi, 15 candidats sont battus à qui,
ba kondo wana pomo koka kanda ko bima ambassadrice la beauté pe azwa trophée a représenter RDC na makambo tali beauté pe na makambo tali lit contre le VIH sida. Papa maman, ne vous trompez pas d'adresse, samedi au le 4 janvier na salle ya Mangembo non loin ya Stade Vélodrome tokuta na wana partir à 18h30 go ekobeta mawana to assister to vivre en live événement oyo ya Miss Benda beauté nga na zanga teo un cadeau signé notable ya Kitambo Jimmy Mukendi Chimanga. Allez notable et yo oui. Ambiance ya nouvelle an ko banda mokola lobi kino lolo na tongo caméra SNS toujours na terrain pour na conserver. Le long mercredi le 1er janvier 2014 mbula ya sike bandi tope premier jour ya année 2014 ba kinwa nyoto na ba congolais ba lamuki na esengo ya komona mbula ya sika bota la lokola ba famille oyo après avoir kouta na ba église ko sambela ko kumisa nkolo bazali kozonga na ba benediction na bango na bandaku ba tumisusu pe lokola awa na masina bango batendaki na bango église te ba bandi na balabala bière nde bière mboata nde mboata façon na bango ya kosepela kokota mobu ya sika na marché ya Selembao ba mama oyo nanu basombaki biloko ya kolesa bana na bona nete 6 heures déjà ba koti wenza Selembao po baluke la bana eloko kolia bota la bino moko soso nde soso boye bibo nane sali penda soso na ndaku point point na point point bota la ndenge baze kowele la soso po bazwa ta moko batumbe la bana mususu abe tata ya peve sopu journée leka e bongo awa na komi na masina population balamuki na tongo na ba 6 heures wana deja ba komi ko dekore e pa iwapi ba ko fete lelo le 1er janvier. Bota la bana basi oyo après avoir collecté butu na bango mobimba na bar très fatigué baye ba mitandi pe kaka na kacha bar wana balali po bazana kwiti ya kosakana te ya ambiance basala ki lobby kaka na tongo ya lelo kamera ya sene le koti na marché central vandwa munene po na kotala ndenge nini bakinwa bazali koya kosomba babiloko oyo babotala ki kosomba botala neti ba mama batantine bango nyonso baye basalisa batisage plante nde plante kokangisa suki po ekoyinda mabe na pokwa misusu bazali kobeta deja show kokota na kata ba pavion mususu asomba mwa bodi mwa lipapa po azala chic na pokwa papa mama 1er janvier zali fin di monte soki ozwi soso lie soki pe matembele na mwa tomati Thomson na kati epesi mwa sukali bana balie mokoleleki ke bana janvier ezalaka mwa moko mulai okoya kobeta misu pamba bonane ekeyo oui tobandi yango lelo retro ya quelques éléments oyo tolekiseki bino na année 2013 lelo tokotina na social wenze ya Pascal na masina ezali wenze oyo ekenda sango po babiloko ya kolia koto ezalaka moins cher kasi toye ko dekouvri po na bino mikuwa ya soso ezali koya apre ba dendo apre ba tingo ya soso apre mapapu ya soso na mikuwa na yango boye bake miko bos eza koteka makoto avec impact na ideologie demi piku ezali na 500 francs carton na yango ezali na 3000 francs en tout cas koto yo miko bos veut dire mikuwa ya kwisi ya soso balongola poso na misuni eza kosala site ya kosakana te na Kinshasa, nanu toliete, nanu tomoni bilo wakuliete,
toko continue komona. Eh, mbonga na biso ata pati yango Miko boss. Eyi. Egeyi. Sakamate na loso oyo kozali komona ezaka ta formule ndenge moko ba mama wa mesana kolambela biso na bandaku. Kasi na komi ya bandalu mwana mula bana ya venu di bambo maesika wenge botama bango ba changer yango appellation lokola chaque 12h baliaka yango na coin oyo pe lokola ezalaka na 7 makasi babengaka yango kem madengol, c'est-à-dire mélange ya pondu na madesu accompagné na loso ezala mwana classe étudiant mécanicien to pe chayer na 12h na di bambo ma na coin oyo bazalaka mopimba. Je suis là. Kasi elambeli ekeseni, lelo sakamadesu echange apelasyon, ekomi krem madengol. Hey, na Kongo, chokolia, nanu tolete, talapla, mafuta, oui. Soki okoti na district ya Changu, ezane lobeli moko zo sala sikse mikolo kote kuna, bazo benga yango Kongo balo. C'est-à-dire communication totalement entre bango soki yo étranger toza mwana ya changu te pe ozali branché te oko comprendre eloko moko te pona bango balobi ezali moyen ya ko communiquer pona moto mususu ayo ka makambo ya secrété neti nesika baloba nzambe bango bazobenga menza esika baloba lipa pali esika baloba lopango longo pa donc eza système ya langage moko kaka bango nde bazo comprendre yango. Soki ozawa no kansa ozo baki ngwandi toki tetela toki lobo okwebelo moko te yoka communication aliza tema aliza kikoto soki sonya tolato ef na aliza kikoto ombuka yo otoliza ko balo tuba eleve ba kondala soki oy balo mu linga na ko balo ta ko lasa na kambo yo o iza ko ten iza ko ndeke kikoto soki sonya toliza ko tetela na sonyo izako lasa mana Kongo teke ko lasa mulasa na inga na izwa ngombo tokona muna na kunda nimo oy na ndeke maku kokate bikolo na inga na kunda na kunda na kunda eta munoko biso leto bima zoke na bangola o toloba po mtu etranger a comprendre maloba te model na Kinshasa balange zo continue ko se developper me ezo senga na ba scientifique surtout ba grand professeur pe ba linguiste nyoso bafa na ba réfléchir comment lingala si le lozo continue ko ba forme mususu a part langila Kongo balo finalement combien de langues ko za na mboko yo kaka bango moko ba tolo bango pe ba comprendre ngo eh Kinshasa nanu te monite to komona na ba yango ko limbuka lisi lilekwe bato ya mbola to bangilo pe ba zenisien Maya zemu tonga sana lolako mukomo to de bango de ngalie ma parlementaire yango l'autre vivant na tv kalambai ça m'y a le lot vraiment donc photocopie au parlementaire yango ba jofiki ya mbuta na mercedes ba monestier ezali communication d'incompréhension mwanzate kasi ezali langage oyo ekoma koloba ma fréquemment awa na ville province ya Kinshasa entre ba ami ba écurie to pe ba staff ba bengaka yango langila argo ya lingala kasi ezali vraiment compliqué. To pousa na ki pene ya chauffeur moko yo ka ndenga expliquer par rapport ya langila ba tema ya biso biso to ba ah na petit na ngai chege to bi na tina le bine petit na ngai difficile na li zene ye berlado wani zali ke to zo wole la bate kasi parmi bango pe na kati ya société mingi pe ba comprendre ka te loko moko te soko yebisi eloko ekoti na gauche e bimi na droite ba langa jo ezan pou oui bango ndie foko tiro ba kupu Oka ngamna po amu msula lo baratani si agolo ba a me abalo lo waje ko pomna o oyo ko ngamna bien fo o vanne ba ku o mesa pe na bangu
tosuka kikaka wana te kamera ya CNL na system nango ya kokota kota ekuta na kina jenu moko yekuta pesa kakuru ya langila poyo kanenga kumini naza ku pesa lelo kuru ya langila ndebo yebi nambuka na biso andeoro ya 4 langues nationales toza esu na 3 langues oyo ebenga mina kombo ya indubil kongo balo et puis langila indubil eza nini indubil eza pire maki yanke par exemple ande tolobaka olio oloba pesa ngelo kuwana yolo ditanga bor nanga sa se indubil deuxièmement ande tolobaka kongo balo par exemple apolo ba savon oloba bon sa mais tandis que langila c'est une autre chose et langila eza langue oeza kode na ba kombo ya batu na ba kombo ya ba pays et puis na ba dialecte et, et donc au fait eza langue eza kusangisa makambo ebele na mbala moko ndenge lelo batu misu bakoma kotakisango kelanga bavoayu boyenda boye moi je pense que eza ya moti nde batu bakanisa langila fonikala la TV5 ezaire koyanduka kaski tobisobe tozaire komosenga kaka to na bilolo soki vango moyenage ya kotomate salsa bisobe ezaire banimerotation ezaire opesa munu kala la TV5 bobengwazi popole pobotu akarta bisobe mokobe au akuru ya langila ezali deja kopesa mana bakwe mosusu danger eza soki mpenza langage oyo ekotiti na systeme ya ensenement ya mboka na biso. Est-ce que dans 10 ans, bana na ba parents, ba kosola lisusu malamu? Eh! Hey, ya nini? Lelo koki kotambula na Kinshasa oyoki batu mususu, baza koloba pe ozali ko comprendre makambo za koloba te. Selon professeur Sylvain Chomba Kinyamba, na livre na ye comprendre Kinshasa à travers ses locutions populaires, sens et contexte d'usage, a affirmé que parmi ba message véhiculé à travers ba locution populaire kinoise mingi ezalaka informel, informalité, flatterie, corruption, clivage ethnique, discrimination sociale, sexualité, pauvreté na loisir. Eza lokola, soki ba bengi mutu machakado veut dire mutu azamu kolo ya kala. Article 15 kené ko se débrouiller. Bercy batu batondi. Biro veut dire petit habitinda mais masqué. Canon veut dire vrai momie. Dumar Kwanga. Ekenda Aziza depuis Moutakendaki. Yuma veut dire bleu, taureau, bandaes, ngotobobo, soipante. Lezo veut dire malembe. Likro veut dire escroc. Flambo Moutakabarate. Made Sobana mbongo informel. Madia Madia Moutou Alingi Kolia Bilialia. Natcha Libaya Farafar, c'est-à-dire Ngape Nazakotoyu. Supu na tolo whisky. Titanic mtu o asia mi bindeli deja. E pui expresyo mtu se lobaka. Soki mwana muki abeti mkolo, mkolo atika kabitu manokite. Ateli misu, diferansi ya maina mafuta, zela mabulu, nyo sowana ezali ba expresyo, oyo eloba makana Kinshasa. Ba scientific balobike, lingala non seulement ezali langue nationale, me langue oyo eloba maka partout na Congo. D'où communication na lingala CNL a comprenage a tcha communication na lingala pour message na bino ekendaka partout. Te na cadre toujours ya collecte bino musala tsala ki na 2013 bandiko bile basenga ki monza ndiko to papo yo na Equateur kuna ndenga za iko yimba debu congolais bose kati. J'ai loi dans la paix les trouver. Pépini, nous sommes aïrois. En avant, bien répète d'unité. Pied pédant de vœux, pérennant de nénité. J'ai loin dans la paix de trouver. Hein? Y a Kabila, comme Zaïwat. Hein? Des beaux Congolais, unis par les sangs, pour l'indépendant. Ah, c'est notre nouveau, ah, c'est tout beau, c'est à couper. Et pour les bas, prenez-la, libérez-la, dans la paix. Ah. Ah.
les boules bons, balé la baie, nous bâtis là, prenez la libellé là, dans la paix, nous, dans la paix, nous, prenez nous, qui bâtit, nous sommes citoyens Congo, c'est le Congo. Nous préférons du salaire dans tous les dons, dans la nuit. 37 qui 37, sur chaque cellule montée, sur ce que c'est remonté, c'est beauté, ribété. Ah ah, Nazara qui m'est en voie à représenter Bino. Édition Yamliboso l'année 2014. Merci na confiance oyo ba papa ba maman ba konza mboka ba entrepreneur ba député ba sénateur ba membre du gouvernement bo pesa na SNL ezali équipe ya ba jeune kasi mayele nde ebele toza kosala musala oyo kaka pona ko servir bino kasi pona ko mi servir te SNL année 2014 ezali nde mitambo ya surprise na surprise bokanga yango bien ngai na bino tokutela mikozai ko ya botikala malamu na mabota mabino bonane bo continue ko fete nkolo pe ayingela tulubaka na SNL ya kalikamba zuwa zwango makati wapi ba mama ba mama bonne fête na bino ba bolingo to préféré SNL na 2014 oui to préféré SNL ekeli Thank you.